Aïe, wane ma besiko. Kendo tala basi na mabala ba condamné à mort. Même dans Noël, à Kendara pas été. Le premier, on va dire bon mais là, maman le pango, pesa bango. Na quoi ko foot. Aya na tonga na masolo ba te bela kuta na bango batindele ombo, mbote. Pas du msa maman na quoi quand c'est ba tele manga, ngambo. Mabala ngai, après nzamba pambola e. Bon na lo baso ko kanga. Beta bilan, okumate la vele zanga chaîne na to pédaler. Ko za no pia kate, ko bando zwa. Bo mona vi muli. Aye bité. Ba benga na téléphone ko ba kuta na bar lo kwa aéroport. Yaka na za kote oyo. Dananga chez Yanyanya. Naza on a coup de fin depuis kala, na comme ça na 4e bouteille. Tant moi ça qui 4e bouteille c'est kaza na mbongo. Zo kandia zo kangelo kwa mpambu na ndobo yaka bongo zi ozinda. Na olo bano ba biso ba escroc kisasa. Nibala kisasa. Tocheba na basi na kasho ya molimo. Jamais ko lamuka na tongo kuti liboki ya mbongo kitaki na 100 ndoto zo na 100 mbete. Exact. Tuna banda mukile banda jamais. Exact. Kolo mokila sala mukili mayaka na nzela kwata. Amela biberon te aleka. Obita mazaka bébé. Maria penda tunaka lelo bibonga etuli to lalinzala. Est-ce que ça pena mwana nzambe? Akamwa kati. Donc ça prophétique nandi nandima abokola isusu. Bonjour, bonsoir bana biso Marlène MTV balobi ndenge ezalaka kaka boko to bo s'abonner oyo eza émission na bino bokuta awa penza bagagi ya bien ba émission ya bien ba film ya bien na kati ya Marlène MTV ba bozala décité bokozala penda ya kosepela na ndenge ya mukiete babi so itopesi ba mbote te seke toza ba ingrat babi ba mbote na ba meilleur vie na bino nyonso tu balandi na biso Marlène MTV babi ba meilleur vie na bino ba bonne année ya bino yango bino bat bolingaka biso bolandaka biso balobi Nadège Mata moi ça pembe avanda tonda babi motema ya Brifi Tantine Linda ndenge ezala kaka kuteline mama ya yo yango yo balobi Kwafi Kenge Nusha ya yo yango na kati ya poto babi mama social ya yo yango yo balobi lisusu Papi Kimia Cheval Blanc babi ya tchaka batu kimia babi kitisa ba héros na yo batu bazwa kimia na kati ya Congo nezaka babi Montana mufinu kwa lingwala babi vediso yo boyango sala lingwala no mebana lingwala ba ozala te balobi nani mbala Christian Madikula na kati peda États-Unis mobali ya kitoko pemba munene pena banda babi jusqu'à Sabita ozawana ya ba meilleur ve na bino nyonso tu yango yo lelo mama le na ndenge ezala kaka tozongi lisusu epai ya Pasteur John babi Pasteur John yeyo toyambie lisusu Pasteur John bonjour. Bonjour monsieur. Bonne santé. Très bien. 5 6 de ba grippe au pena yo na monezi yo te. Bon. Nga masala na grâce. Vraiment. Apimela nga nyonso me côté santé akimela. Merci penza. To sepeli makasi lelo to na Pasteur John. Pasteur John. Mutu na nga eza boye pena en tout cas to comprendre te ba fille ba fête yo ba bonne année oyo to yeba te na ba fille na ba mama na kati ya bandako ba bidoki eyendongo tozo comprendre te mutu no salingi ka lata ba oyeba te ke photo sambela pe ya monzambe yo na bite funa pusa no pa Pasteur John conseil ni yo kopesa ba fille wana na ba mama wana na 2022 ngope batambola ndenge ni pa fête ezalaka nango kaka tozaka la ba fête mais ba papa ba comme ba mal à l'aise tozuta ba TV to mona ba papa misusu ba comme ba paralysé kali ko ba fête maman mulunge na ndako jeune fille doki na mobali mibali 5 6 to ye bateli kamango ba fête yeli biso ndongo awa to kimela wapi tozo kokate na makamango nyonso penda olobi nini bon moni mutu to azana droit sepela moni nzoto to memi yango mbala moko to kabana na nzoto tangu to longwa ya tikani apoli asongi ndenga yaki biso to zongi na place to le sa compte rendu ya ndenge ozalaki na mokili soko za na vie lokuta mabete kozanga epekisaka makambo ebele mais soko za na makoki epesaka bisengo ebele mutu nyonso aza na posa sepela bonne fête ana droit alata soki makoki eza oyo pas dépendaka na mutu aza na droit atungisa ye po ayebi ke est-ce que
ti to sepela na fete so mabilamba nana tambola mutakala mutute to tambola déjà na bilamba mais senga kaka moi esengo moko moni bato ba comprendre te esengo ya ko bakisa elamba ne pas dit que eko pile oyo tika na tiroir ou bien na garde-robe eza souvenir elamba msoko somba te malunga te mais mukolo ya fete la te elamba sika etika na archive ozomona biloko wana tout et contribuer na santé nzoto koza na bomengo ne pas dit que ndoko kutima kam nyoso mukile sengi okoza la mobola ne lamba kaka ya tombolo sombe se presse olati mukolo ya fete ke za sika e pese pe kimia nzala pe kimi au monde peut comme lobby au bet peut-être que na fetaki mala or so balandi bitan ngo fetaki comme $20 te mais sango motema ele ki $100,000 na te so comprendre chaque mutazana droit à se plan ndenge nzamba pese ndoto na ndenga zaleli ngana pexaka te muto azana posa sepela poko sepela za droit ya vie après liwa to sepela kati ce qui peut makokinde ezate kokota na karo kokota ndoto na makate pope sa fete lo kumu par rapport à ndenge makokeza na yo. Comment on a posé la fête, mon bon gars, on a forcé qu'on a ses plans, on a la wad. Vous comprenez très bien. Mobile ina moi si, to moi na famille. Moi na nyonso aebara esengeli ya maman ko pesa tote à partir de ndenge bazalaka déjà avant fête. Ce qui avant fête, maman soka jua se pesa kabino. Mko la fête soka bien ezate bokotia kakate. Maman pesa ka. Soko mona le bible c'est que ça ezangi. Ezape na basi misusu. So mobile c'est que chéri nanga faut openda mawatro. C'est moi ça continue à nostalgie ndenge mobala isunga depuis janvier février mars azwaka mingi te mais soka zui alaksakanga tia lobi ke na fait tu azui te ce qui fait azangi basi wana est-ce que bazalelo ou bien bakutana na mibalo babotana poezana babala oyo obotana mobali bana mobala za escroc okimete po lingaye moi baki mobala kosakanga mabala ne zatale belé na Congo na lo bano vérité so ndiminga bien donc moni basi wana na bona na tombala bezate atomboka kaka pour yebi ke tango ezalaka te ya na janvier février mobala ko na 50,000 francs la ki senjo ka libanda ke panza 100,000 ayo kaka na basoki mbana na quartier langu saki biso mais tango mobala kaka shift pia na munoko olo kuta za moto nda hop lo kwana mabala ne sakale belé mwana minerva la classe futa na matata mais ko se pesa na quartier ba kuiti champion donc abala abota na bana mais habiti na balela te mazana mwasi mibala na bazata le belé au moins peut côté classe asilisa français et fanda soka leki na mutu ko betele maboko mais ko bomba mwasi 0 mais ko bota bana champion yo ka calcul contourner ban 0,4 mibala na bazatala so mwasi aboye soka kutana mobala aboye même ko la fête soka bien exact mwasi fa tomboka a conseil depuis kala mais mobali yo azaka na mbongo mingi tasaka musala ya mabe ko batutu ba mona ke so ba quartier yeyo mais mbonga zoka mukia ata 4,500 soka la tsaka madame mama côté na bimaki yango na uche bimana 15,000 songe somba li papa 5,000 yango 10,000 na 15 tinda wenze donc mon gars utafana kende lobi faut pesa ngati tike omoni basi wana ata mobile fc ke zate ata kosi akanga motema po ayeba idana ba vérité ki azaka na ngote malakisa nga mabala na ndesangi lelo o mibali bache basi ba alliance basi ebele ko abinu buke mabala bozo mona mamonambwa boko beto na lisolo po ba bokile to ba kendaka mobala se pesa bango malam mais yo moko mutabala kwata alors bano polele kende tala mabala na kisasa tala moi ça kende libala fami ba betara tole po so ba ke makamna bango mobala résoudra papa bonne fête boleka bozo $100 bana opesa famille moi simba mbango mais moi si na e na ndaku na yebisa yo aliaka na e sengwa moi si amona kieza kokokate basi misuba comment ko profiter si mabana nda jimbo mbongo mais ka yemo mbala pesa ebo comme kwa kaka baloka mobali to mobala baela to mobala salaki rere to na lo bano makambo ndimelanga nazo ndimela yo ebele to mobala ko beta tout na moi c'était même ko la fête azomona kwa doki ena basi misusu wana pezaka ni banda bacheli to ina ba donc ina ba bife ba yo yebika basi pimba kiti mwali to ko bongisa na lingaka yo banda kaka mwasi akota na ndaku na zemi lokola mutu bakanga na kasho libela kondana ama ai wana e mabesiko kendo tala basi na mabala ba kondana mo même na Noël akendaka pa ite le premier mobalika bomela mama lupango pesa bango na kwa ko foot ayaka na tongo na masolo ba tebela kutabaki na bango batindele mbote pas dimisa mama tena kwa kasi batele manga ngambo mabala ngai ko ozaka na alliance mabala tikolo kwa dépôt mabala wana na wala banayo omoni penda moi ça tikala pona kolamba ko sikola bana likambo te en fait ya famille
Moi ça landaka groupe ba famille mobile. Mobile kenda kobima kuna kwa surprise. Ndre musicien ngaye parce que bato bazo kama eli wapi. Non yebiso mibali tala ndimanga. Omoni mabala. Basi ebele faute na bino. Boy mibala ba venir baka na fois normal. Congo lelo basi balingi mibala vérité te. Il faut zaka escroc quoi ba biso yo. Oh, c'est yo peut te escroc. Maintenant lo bati. Facile déjà. Soko za escroc quoi ngande basi bakola ndomba mbangu. So za na fois normal nani akoya. Parce que moi c'est que ndena sala katala bileta paye yango. Bafuta nga les 30. Nde to za to kenda ka bakisantu to sala misana ngamanjo to tuna ba. Hein? O pesa moi si biographie le quoi rare clash. Tanga tuna ka ba pirier. O asala kana makom yo pinda o sopisi na oyebisa yo. Basi alelo a commencé na tionete litoi. Avant ndimanga o retourna ta maman abino te famille te. Il faut tout na ba camarade na yo. Soki ba ndimi ndo lingi. So ba lingi te rien. Na commencé na ye, commencé biso ana spete. Liba les apona aspect pona vie ezokende mutalinginga tokende totonga nzeto. Mama, na lo bano ba polele so yokinga bien. Amen. Congo e beba, même batu ba kende église. Liba la ba mama, tala ndenge bimisa makamba kitoko, ate bimisa mbongo te metokola to ndima te ke papa na mama bazanga mbongo. Mais soko tali papa te ndimi te. Tu te saka ba locataire na jaki mukolo se papa saka na mbongo te. Mais boye ba te pondenge bokolela o ndima te ke papa sanga mbongo. Abomba bino kaka te na bana ba mama leki. Banoko ba utaka mboka tangisa ba wana kola bibamba pe ba silisa. Mais soko tali salaire na tataka ba $180. Mais nombre ba tunanda ku epile mbongo metokola nde ndenge nini. Mama papa nza sangwa papa te kaza piaka. Otali mama otali papa harmonie. Comment mabala ba illettré et oumela ko le intellectuel le loyo manka. Tala ba salona mi ba. Français, Android, film, novelas, Amérique, CV. Tala ba na mabala. Kaka. Alors ba na makamamike. So yo kinga vérité. Vous remarquez, ce qu'on faut tout mi bali mabe to basi mabe. Fait yango e bandi. Na mobali mususu azo sale konja roboma mbongo pa kino mela na mwasi andumba o alaka makina eba kuta le 25 na zana bano ba mi balé na ndako na mwasi oyi na mbele bele ba osala ba aventure ba koti na vie ya ndoto ndenge ba patron ba sala kama ya zana no bolola bonga te famille pauvre kwa ba biso yo azo luka makama mine na balabala ba po baninga na ba kumise ke ozaka prêtre azo mitika na sima lokum ora tie vie ya mwasi na bana na danger bazatala na ba quartier na lo banayo so kuta maloba bimisa on dirait musicien mais que notre la charge moi sina ba otali jeune fille ninga comme ça quoi makoko na lo banayo tala son diminga kota na ba quartier kota la kisasa na misu te lo quoi ndako ba che peinture kota na kato mona bibonga toki kiti komana ke peinture to banga na ndako ya pa na kati bibonga nde Kongo esa na lo banayo kota ba balabala comment na mabala bibonga mobala na bar ba yeba quartier mo kamela chaque jour na coin yo kaipé régime na ngasa meli 3 bouteilles chaque jour na Coca-Cola la té soko ba to ba ki ba pese le coup kendo tala mwana ne sazo kende classe couper ya mwana lokwa mudinda yo kaipé akokola nango na lo bano ba polele elagi mnela kwa melanga otali o na lo bano soko yokinga bien otali makamusu mwana mwasi na quartier ndenge azo silangala liko ba nyonga ba 800 francs ya ba 1400 mais ye mobali akabila kutu batu ba bière na bar ko ona ba ki ba jeune minga kisasa ko bala ina loyenge te soko za mwana mwasi yokanga baka de bière mobali azana masole belé na munoko ndire musicien akokoto singa na kingo ko lande ba dido rabi bamba tena ba pant soko moni mobali azo lingwa lingi ba esthétique lokwa ba musicien ko comparer kana ba joueur ke ba na mobali wana avenir mabe alingi lokum ko leka ko luka habite tala yokanga kuta na mobali otana ezaka koluka mbongo mais ba fi banga bongo te yango na biso yo mobala courage akoya na lipapa po azota lipapa te budget na ngande yangonga omone jean lipapa tricot akoti na quartier koluka yo kota lipapa te ana solution makamuto ko senge ba kabelo tout bango baninga bongo te azana spetin bon baninga soka uti wapi avaya teno kitalatala akeno côté monsieur azana film na quartier bon ça ke ba suki mobali mazana film monsieur na quartier moi si na été allez à quartier tianga boy mobali atala kitala 9 fois t'es compétent ah yebisayo la mamba mike na lo bano makamoso yo kinga
tant que kota na quartier tant ba finir asa na aspect ba aventurier libala wana landa na aspect akomema na bar na aspect botamba na quartier na kombo ya aspect okokoma ta okomi na zemi oreya lukela yo kendo tala bandeko no poso susu ye libala ngo batindaka bino boyebi asa na aspect nde basaka bino oyebi ke nga na koka piaka te osente oropesa okomi bapesa mwana bato ofele naoyebisa yo na mibala kisa naoloba awa natie mai na monoko te okotisi mangwenze na bafamille bino moko mangwenze eza balien oboyi mobala voie normale boboyi mibalo balukaka vie oyo bazalaka na venir malamu boboyi mibalo babundaka obi keno piti po ataza piaka lolobi okozwa boboyi mibalo bazalaka 2 fois noko elobi kofuta balingaka bongo te mo baninga mibalo kota betaka cope ayebi te babenge na telefone lokoba kuta na bar lokola na aéroport yaka naza kote oyo nandanga chere ya nyanya naza wana kutu nafa depuis kala nakomisa na 4e bouteille ntango masaki 4e bouteille seka aza na mbongo nzoka nde azokange lokwa mpambu na ndobo yaka bongo ozinda naoloba no biso baescroa kisasa mibala kisasa totie bana basi na kasho ya molimo omonaka fi po azwa mayele foka azwa zemi so moni mwana masika mayele babengi mbala azokima landele aza na sala mwana abota waska komo azwa mayele yo so pusanika monika so monika fi akomi ekenge kotale boye te po jamais kondima conseil bapara sa mwana kisasa ezonganga boyoka papa ngam nazebisa yo jamais koyoka conseil baparent ntangi kisasa eza kwa minda mais na bonne année il faut peut-être na bonne année yo kanga siku mwana ndeza boy le 25 o déjà bazana ba retard mo yeba ezate ato comme le premier ba retard ko bakisama mobala ngwa chezem yo mo basaka na mbongo te tanto te ka ki faire mbongo bakere nyina bar pana mbongo babongo mabake nenda kwanga yanganga bakanti bata quartier no yebisa yo Fiango va somber les 4 boutons de l'aile, mauvais na l'hypochondrie qui a le pangue sali 6 mois. Eba. Na kokate. Akanti novelas. John Desco habita na Zuye. Moi 3 bouteilles bière kakale, okiti lipeka. Bololé. Na oyebisa yo. Bana baye ki sasa sans motif. Ndimelanga. Na lo bana makamuna ma seki me sérieux. Tala. Pokuta na mwana mobala azo raisonner na venir basu na Congo te nalo bana polele so yokinga nzamba pambola ba mingi te po mwana mobala penda fanda bité no ngi ba vantila bangashima te vie za mulili to kola menga so mwana mwa o za fité na tanga te na azoba même o za fité bato ebele bazela vie sa basambela saka za na famille mbongo tala ba na suka bafungwama nzambe soko to si hiérarchie opesi bikila po bêtise ko sana bana basi eza dia masumu akanza mbarambusho te tango tie mwana bango zemi oboti so kimi tango bazolela kuna kote mapambole so yate yokanga bien ya mibale tango zoli ko obongisa vi nzamba tala motema mutu mutu alingi vi azobatelama mais tango lingi vi ambiance tikaraté ozo dimi bar mais souci na bonga ya moni mibale belé boko c'est la bakoko na bandoki okotamba na ba famille ba papa nyoso bakolo bandoki na ba mama ba jeune ba somona ko ba papa ne bakanga ba bango or ba jeune ba mikotsa na mangwent papa ko lisho apesa ko fufa ko lisho ka bitanga oboya classe tikio olala kana ndoka bengana ote kotoke ndako kotamba na ba camarade ko tsa vi no manka makambo zo sana age na papa kutaboto na age na sala kango te ba jeune alilo eyindi papa eyindi mama nazo bana makama mikie soko yokinga sérieux okoyebisa mwana mwasi tika via mobulu tane tokoli na kwatu comment mwana mwasi ya 19 ans azopesa matoi na bakamarade koleka mama bukole na papa po nini bakamarade bazotanga baza na android papa tanga te mama tanga te mais bakolisi yo banani bakolinga koleka batu nyonso bapara mais tango okolo moni bapara kwa binemi baconseille bakamarade nde bakoli bapiri yo po botaka batelefone na banovelas tant que j'ai mis bango nyonso bakokima mukamona pasi papa na mama oyeba naoloba no seri ona aloba RDC yango pe makamna naoloba okomona mpe na bona neko bakisama na yokanga biso tolingi kobonga te kobongesa koma millionnaire te kobongesa état d'esprit oui nakotala bete ajo
na koli nanga maison simba te noko sama sécurité noko kota na ba bêtise na ba engagement partout pour kutanga na danger masanga ngana melaka na buso bana soka ba mbongo mais manga na rien na ndima di mayuma mena batela ka 5 na lukani na kosala pona na mata okomokanga mbongo catch nzamba totala akembaki avi 10 000 akomi ekenge atiki via baninga loyenge akomoni kwa ninya bonga ko bonga eutaka na nzambe effort nde yum to bana bato ebele ba force avi bakena bangolo basonga piaka ebele bakena banzela mai na maseki 4 fois akoma mutu état d'esprit nde tinda nzamba fungola so iko pambola mezaka na bato église nde bato tu ba prière ba bonga ko pambola mezana bato nyonso nzamba pesa pema na mukili oyebi ko pesa vi ordre ko kemba lelo lobi ko kuna pour fongoli so za ma eloke so za zoba okwei eloke sangi bato na lo bana polele église za formalité ko talola ko bonga fo yo so ki moko lukeli yo te obateli te to prier tina sa jamais ko lamuka na tongo kuti liboki mbongo kitaki na sa ndoto ezo na sambe exact tuna banda mukile banda jamais exact kolo mokila sala mukili mayaka na nzela kwata amela biberon te aleka obita mazaka bébé Marie apenda tuna lelo bibonga etuli to lalinzala est-ce que ça pena mwana nzambe akamwa kati donc ça prophétique kanandi nandima abokola Yesu na suka bimi Yesu kolo mukila likina kwa na kwata yo mo personne ngo koma tala bate ya yo na fungola yo oui na yoka omoni mukili le 20 ce qui le 27 ce qui le 27 tala te Noël netungi sote na choloba soko zui sepela eza droit à vie kola te za pona mbaramo soko sengona ekoki ata batu ba choli tongi ko peso santé mais soko sele ko na mise batu ba mona menaka na manka batu ba bete maboko libanda menaka ozozinda olinga ke loko ko koto contre tante yango moninga na sala ke loko ko sepelisa ngamo no numéro 1 ponga nde kolunga ngande nanga na ole mano polele amen dede na lingi ba ventir te na lero danger ça eloko na ina na kota na buzoba na lero mona ke kakeza eloko tala batu ba kondi mangate na ina ba sentiment sanga mutuna makolo Dans la une semaine à l'IET. Pendant 5 000 francs, on a kemba. Mais écoute, on a coupé $1000. On a un spectacle, est-ce que même à Satan, même Satan, yo souffrir 1 mois, vous aidé au thé. Au Kembi Banzalo, que tant la papa, tu peux envoyer 1000 roi bololé. Donc, monsieur papa, ça faut faire Tindo, on a bitinda, Kangela, on a mis, Betelanga, Bossela, mais Melanga moins. Au Teyote, au Betiko posé $10. Au Rokani, ça va douleur à ma Kamokuta, on a pire qu'à semaine. Et qui m'a moutu, l'or du Bosso Tokeba. Nalongano, ma bibi. Ya solo. Yaya. Brosse à dents, à Zanangote. Sote brosse et Boukana. Qui s'amène à 5 pas parfois. Parfois, qui 5 ça frappe. Poisson qui s'amène, mais $10 de côté ma Kababouzo, ya Bouzo, Basoka, quoi, une zambe ça, Sala, Bololé. So Yokinga. Na oye biso ba buzobo okanga mo zoko sela banoko mama lokanga yonde ndokia yo amen kolo mokila pesi on nzoto na yo orolinga ngo oboya kango soko zimbo na mona batu atamboli makolo pona ko awai wai lokoko missionnaire atamboli pourcentage ya toki batu kutu ba wololié pona licho na suka ko bima na $50 ebele tango azi $50 roba hein nzoto etambolaki na moyo na kota na ta place moko to na kinanda kuna lambisa biloko pende ko songisela nga soupe na mbele fatiki na noko meki na moyo na zongi rien talaka so zimbong ba semseka to kota na maleo oka na suna nzala te yo nde baloba ngapi ana nzala te wa mbongo de ya yo kana comme na sepsa yo yele so bien champion na mutu habité zo moko andima kabele 2500 na masanga ye moko kolo ye kwa liesa ye mabe soit tunika biloko combien 5000 trop cher bien ka likoso bien kabi moko na kwanga akondi masombela bino biloko 10 000 francs ya meki moko lokwa obi na kokaka na ngati pas solo bango bien na kokaka biloko te biloko tu botambola gite bokumisa ka kokumisa yo pende saka prêt ye mutatambola ki ami boy asali asepelisi bino bolia ye muka boye lokumu nema e mata tala bato boye apenza mba pambola ye bona aloba soko se okanga beta bilan okumatela velo ezanga chaîne ato pédale okozano pia kate obando zwa bomona vi mulili omilingi te bakolingo ndenge nini poni boyeko avant fandela gouvernement faut fanda na gouvernement na yo soko yokinga
po bato bamitie na kaka ya omoni koyede goigoi te napesa conseil koyede goigoi te na majuscule koyede goigoi te okokota ranki na famille moto akotombokela na suka ye soko sakana na kobenga na bana na obonga boto so siko sombaka kosalisaka goigoi te obokola bomba retardement comme na oloba appuyer courageux oya koluka vie po soko pousser 1 akeluka moko esimbi keba na camion oyo na ngomba botindike pelite na komi na pla oyo botindikaka akobesa bino musomba akobesa baninga musomba yo balobi tosukisi na biso awa na Pasteur John merci ebele na bandeko batelemi bazotala biso topesi bino ba merci ebele eza chaîne ya Marlène MTV so betika Marlène MTV okuta Pasteur John Aline merci beaucoup babi tosukisi la kawana so tosukisi te ça la bien te balobi motema ya mama Lena vedi balobi les grands sages Docteur Kumalo ba meilleur veno yango